Mbote bandeko ezali susu ngai wa bino ndeko ya be na yeto sola lelo na likambo etali bonzambe nzambe pe satana toyoka mingi nzambe azana likolo babunda na satana kwena mabele bakabula nyoso na makambo lokuta nzambe na bonzambe na ye akoki pe azana satana moko mopanzi te po kombo to Satan il est opposant. Alors nzambe azali omnipotent il dit que le potentat dictateur asala kana ndenge na ye akoki te kozana opposant moko pembeni ndenge balakisaka biso nzokande tango nzambe asali moto apesi moto connaissance pona kozana na connaissance il faut kozana partie négative na partie positive. Donc nzambe kati na moto acha esprit satanique yango mona ka tango moto akuta devant likambo to soko moni loko moto motema moko ko yebisa yo sala boy motema mosusu koloba ko sala boy te yango etikela ka maintenant et pas ya moto ye moko a décidé akosala malamu to akosala mabe na mikanda mingi bakoma boy nzambe acha kati na batu nzela mibale nzela moko ya monene nzela moko ya moke. Alors nzela ya monene yango na esprit satanique na kati ya moto molimo ya satana na kati ya moto nzambe nde atia yango satana moko te azalaka soki na deuxième monde soki na mai soki wapi to nzambe pa azalaka soki likolo nyonso wana ezali makambo ya lokuta soki olali ata na butu omoni baye kofina yo kingo ezali satana te ezali ndeko na yo oyo a maîtriser esprit na ye a maîtriser oyo tobengaka bandoki donc a maîtriser kobimana mpe kosala moto mabe yango tomonaka Satan azako telemelanga na makambo nanga Satan a existaka te Satan azalaka te bandeko Satan azalaka te soko moni mabe moko ya molimo ekomeli yo yeba eza moninga moto lokola yo motune eza boye ndenge tozana bana soko zana mwana ya 4 ans 7 ans ou 10 ans akeko sakala na baninga bana mike lokola yeba beti ye akimi mbango na kolela na ndako na yo soko zali moboti malamu si yo kobeta embata oyebisa ye boye yo pe zonga kende kozongisa ezali ndenge moko na makamba molimo yo komona olai na butu omoni eloko moko ya mabe oh Satan muta kotelimi okomi kobenga nzambe oh pouvoir oyo muninga moto azosakanila yo yo pe oza na yango osalelaka yango eloko te Satana existaka te ndenge toyokaka soki Lucifer soki ndenge ezali makambo ya lokuta moto soki o développer na koloba ndenge ni soki o développer ba capacité ya kati na yo na sens positif ozosala bonzambe soki pe o développer yango na sens négatif ozosala bo satana azalaka te tango tozokola tozoka bandeko mosusu mona bongoli motema lobi auti deuxième monde auti kokuta na satana bandeko na ngai nyonso wana ezali makambo ya lokuta. Deuxième monde ezalaka wapi deuxième monde ezali monde réel monde physique monde oyo ngai na yo tozali oyo biloko zo monana yango deuxième monde po premier monde ezalaka monde des esprits molimo nyonso ya mokili eutaka na premier monde bandeko tokanga boye milimo nyonso avant ngai na yo topima bato touti premier monde tolongi toye na deuxième monde oyo tozali nde tokokende na troisième monde oyo ezali monde ancestral yango esengaka moto soki ozali na deuxième monde oyo tozali esengeli omiyeba na mathématique babengaka yango la réflexivité donc moto ozala a contact na yo moko oyeba tina na yo na mokili et puis moto aza na deuxième monde ozali censé ya kozala en relation na premier monde esika toutaka ozala en relation na deuxième monde esika tozali et puis ozala en relation na troisième monde esika oyo tokendeke yango monaka moto soki alinga kufa alelaka nini a regretter pouvoir pour mieux se fongwami a regretter bi oh mais ngai na mokili nazalaki boye mais pourquoi nasalaki te yango monaka moto aleli a regretter na bible pe to mona ba koma riche na Lazare riche akomi kosenga aya kozonga lisusu na mokili alors yango esengi moto tango ozala mokili omiyeba
na deuxième monde, na monde physique, na monde réel. Omiyeba le pourquoi oya kati na mokili. Moto azali censé akumiyeba. Biso ba bisaka biso ba lobi nzambe afani likolo aza tata moko ya mokolo aza suki ya pembe alata sentir na loketo ko. Eza makambo ya lokuta. Soki pena nzambe azala ndenge ba yebisaka biso bongo. Et puis na bandenge oyo biso nyonso to sambela. Ta mususu to mona ka ba réaction oyo to mona ka te eza makambo ya lokuta. Et puis nzambe na influence bomo ya moto. Bomo ya moto etala ka pe lisusu nzambe te. Nzambe atika moto na mokili moto asala posa na ye. Moto asala posa na ye. Eza lokola papa pesi yo lopango. Na ye ndimite soko lingo tonga soki immeuble okotuna ka lisusu papa. To soko lingo timola libuna lopango na yo okotuna ka lisusu papa. Nzambe amona na te. Nzambe azalaka pe na likolo te. Nzambe azali partout. Yango babengi omniprésent. Donc azali partout. Et puis nzambe azali na molili. Et pas moko te okomona nzambe esika akela molili. Soki otanga tala makomi okomona molili ezala. Molili ezala molili nde nzambe. Mwende to lati boy. Molili nzambe afandi na molili. Eloko nyonso oyo moto asalaka na mokili. Eloko nyonso ebandaka pe kaka na molili. Ata makanisi ya moto ezalaka nanu na molili apo okoya ko benda yango ekoma na lumière bato nyonso bamona likanisi na yo esika ezalaki. Nzambe afani na molili. Molili nde domaine ya nzambe. Nzambe aza nzambe ya lumière te. Nzambe azali nzambe ya ténèbre. Po nzambe ya mona na te. Soki azalaki nzambe ya lumière tokomona ye nzambe aza nzambe ya lumière te. Et puis lumière ezali créature ya nzambe. Nzambe akoki kozala lumière te. Na bandeli boye Satana oyo toyoka Satan Lucifer soki oyo toyoka bakomo nyonso wana a existaka te azalaka te na kati ya moto nde esprit wana ezali na kati ya moto na kati na ye ozana esprit oyo ozali ozali na esprit positif na esprit négatif na kati ya moto etikalaka mena moto ayeba ko contrôler nalobaki soki oza devant effet okomona motema moko lobi sala boy motema moko lobi ko sala te tango tozaki ba Kristu to bande ko la Saint Esprit to bi keza molimo oyo konsolaka mutu molimo oyo salaka boy nzoka Saint Esprit ezalaka musika te le deux esprits na esprit saint na esprit maléfique ezalaka kati ya moto yango mona ka soko sali mabe moko otikali yo moko okomona siko esprit oyo malamu ekomi ko tuna yo osalaki boy pona nini okomi ko regretter autre baka conscience ekomi ko reprocher yo okomi ko regretter ezali par rapport ya ba esprit oyo nzambe atia kati na moto. Donc Satana azalaka na ye te nyonso tomona na mokili ba dessin okomona neti namona balakisa Satana dragon neti dragon a existaka pete eza makambo ya lokuta basala kaka boy pourquoi po mwana ya moto aumela na buzoba. Satan azalaka te Satana azalaka te nzambe azali kasi nzambe ya mwana te pe nzambe azali esika nyonso po molili pe eza esika nyonso soki otali na molili na lumière molili eleki ebele lumière azalaka mokie nzambe azali esika nyonso nzambe pe amonanaka te Satana azalaka te bandeko na ngai Satan a existaka te moto asalaka kaka posa na ye Satana a existaka na ye te na utaki koloba boye tozana trois mondes. Premier monde est un monde des esprits et si ka omilimo nyonso eutaka. Deuxième monde est un monde physique oyo ngai na yo tozali. Troisième monde est un monde ancestral yango moto na mokili ozali obligé ozali censé ya kozala en relation na deuxième monde oyo ozali oto bengi na mathématique la réflexivité ozali censé ya kozala en relation na premier monde esika oyo uta premier monde pe ba kozala en relation na yo
tobengi yango réciprocité. Ozali censé ya kozala relation na troisième monde sika tokokende. Troisième monde pe ezala en relation na yo tobengi yango réciprocité pe kaka. L'ami de mon ami est mon ami. Relation ya premier monde, deuxième monde, troisième monde, tobenga kango la commutativité. Tout en mathématiques, mathématiques, ezali science exacte. Mathématiques, ezana ba signe belé ou ba expliquer bisoté. Na ba ndeko ba otanga ngolo soko tuni ba webisa yo. Mais bisoto zui chance ya koyeba mo makambo ya mike à travers milimo bazo ko tangisa biso yambo. Ezana formule mo na mathématiques ba pesa biso ya delta. Delta égale à b carré moins 4ac. Na tuni kele ko tuna pona nini b carré moins 4ac. Pona nini sima ya mikolo toko bana ko décortiquer malembe pona nini delta égale b carré moins 4ac. Et puis ce qui est tali delta a la forme ya pyramide. Forme ya pyramide. Premier monde, deuxième monde et puis troisième monde. Mikolo koya banzambe ba kosunga biso tokoza na tableau pembeni pour que to expliquer na tableau ba na nzambe ba comprendre. Makambo oto bandi tozolo bela bino awa. Eza makambo ya kala. Eza makambo ya sikate. Eza makambo oyo balingaka te batu balo bango tuo ndenge tolo ba yango boye. Moto so courage ya koyebisa bino que Satan azalaka te. Yango wana tina na biso na nzoka nde. Toza obligé, toza censé ya koyeba que Satana azalaka na ete. Satana exista te. Liboso ngai pe na tamboli mingi pona koluka koyeba. Ta on aza mona muke. Nazalaki na posa na yeba kaka et puis na kuta na ta on a ki ba magicien ba na kuta na kendaki deuxième monde na kuta ina Satana. Nazalaki na besoin wana na mona. Bande ko na tamboli mingi. Na tamboli mingi. Yembi na ngwa tabana oyo nini na salite. Nini na salite pona koluka koyeba boyebi. Mokileza ndenge nini. Po nyonso bakosa kaka biso te nyonso to ndima kaka ya kondima lokola bazoba boye moto azali censé ya koyeba mwa dose ya ndambo ya mystique mwa dose ndambo ya vérité za wapi lelo komona moto to sambela bakotse ko banga faiblesse na biso utaka wana eloko na kosenga na bino bandeko ndenge ozaboye sala effort olongola biloko ko banga longola ko banga na bomo na yo longola ko banga na bomo na yebenda ka kozoba pe longola soni kobanga na soni e memaka buzoba epai ya moto biso babangisaka biso bakotsa biso kobanga tobanga ka pamba et puis tobanga ka pona nini poto miyebaka te moto aza ko miyeba abangaka te moto azoyeba makambo abangaka te et puis oyo bobeka Satana ba esprit maléfique ekimaka moto aza na connaissance ekimaka moto aza ba grade te. Et ça, dans le monde physique, ceux qui policiers ont quand moto a mis des côtés. Au moins, la moto a comme un policier, ah, mokondi. Mais moto a mis mon béco. Ceux qui policiers ont quand tant ah, aux autres quand arrestation arbitraire. Au moins, la police va comprendre que moto a une connaissance, a brutaliser, dès qu'on va brutaliser, moto a évité. Ignorance, nous avons pardonné à côté. Ignorance, ils n'aura jamais pardonné. Pour et comment quelque part. Mon peuple périsse par manque de connaissances. Donc, motonios asa censé akoyeba. Lelo to yaki tolo banini. To yaki to yaki sabine pa ndeko ke. Satan a existaka te. Esprit wana satanique ezalaka kati la moto. Eza nzambe nde akela yango. Nzambe azana esprit moko te oya koki kokele akela yango et puis molimo wana etelemela ye mokolo moko ezate. Nzambe aza potentat, aza omnipotent, aza dictateur. Asala kate asala volonté na ye donc asala nyonso na volonté na ye asenga aide pa ya moto te et puis azala moto moko ko telemela ete na tuna ka likambo yo soki ndenge toyoka ke nzamba za mosanto et pas na mabe ko takate likanisi oyo Satana zwaki ya zuwa po telemela nzambe e utaki wapi po eza likanisi ya mabe bande ko to meka ka pe ko sosola likamusu ba ebisi yo o vérifier o fandi o analyser o juma ye na bo moto o tie Satana zuwa wana isalaka ye po telemela nzambe e utaka wapi
soki pe olandi na Bible baye ko bwaka Satana tangu Yesu asilisi mission na ye azongi likolo. Ngonga nyonso yo Satana azalaki kaka likolo. Bandeko tozalaka pe ata mwa mayele moke. Pe baye ko bakisa nini? Bitumba ebundami likolo, moto alongi moninga azate. Tango moto alongi moninga te, nde papa leki akiti na se. Papa oyo soit disant nzambe oyo asala mokili nde atikala likolo. Nde mongongo moko lobila likolo mawana bafandi na se. Nyonso wana makambo ya lokuta bandeko na ngai. Satan existaka te. Satan existaka te. Nzambe azali. Nzambe oyo azali azalaka na kombo te. Azala na loposo te. Azalaka na ba sentiment te. Nzambe azala na ba sentiment te lokola ngai na yo. Ndenge to waka nzambe azala nzambe ya kanda. Kanda eza sentiment. Nzambe akozwa ngo ndenge nini? Nzambe azala nzambe ya bolingo. Nzambe akolinga ndenge nini ye azala na ba sentiment te. Aza mwana ya moto te. Nzambe azala na ba sentiment te. Akoki koyoka zuwa te. Akoki kozwa kanda te. Akoki koyoka pe mawa te. Soko tuni bato maile oyo baotanga droit na mokili oyo na esika o justice ezali mawa ezalaka te. Soki nzambe aza juste mawa ekouta wapi? Nzambe aza nzambe ya mawa te. Nzambe aza nzambe ya zuwa te. Nzambe aza pe nzambe ya kanda te. Nzambe aza pe nzambe ya bolingo te. Epai na nzambe bolingo ezalaka te. Nzambe aza juste, justice. Donc nzambe nde aza sembo. Nzambe nde aza sembo. Contrairement na banzambe oyo toyoka, nzambe ayoki mawa, nzambe ayoki kanda, nzambe biloko wana aza bongo te. Moto na mokili soko développer bolamu mingi, okomi lent à la colère. Baninga bakoki basali yo mabe. Mais ozo réagir après. Donc avant de réagir, on sa ba analyse belé, yeba ke okomi lent à la colère. Okomi riche en bonté. Nenge batu musu bazaka azana mbongo na ye akoka ko lia ngo ye moko te. Mala mwa sunga batu. Yeba ke moto wana akomi riche en bonté. Eza nzambe oyo asala mokili te. Ba qualité oyo eza ba qualité ya bato ya mokili bazwaka yango. Tango oza na deuxième monde oyo esika tozali. Donc soko ko motema molai, yeba okomi lent à la colère. Okomi riche en bonté. Soko yo kelaka baninga mawa, okomi miséricordieux. Ezali nzambe te. Nzambe azalaka na biloko wana te. Ba sentiment wana nzambe azalaka na yango te. Nzambe aza sembo. Nzambe aza justice. Azalaka pe na kombo te. Nzambe pe azali ya ekolo moko te. Azali pe ya batu moko te. Aza pe na kombo te. Moto na moto akobenga ye ndenge amoneli ye. Biso na racine principale des hommes. Tobenga nzambe sikulu za bantu. Weli ko bakaka racine principale des hommes. Moto na moto okopesa nzambe kombo ndenge yo lingi. Ba kombo nyonso to mona babenga nzambe eza ba attribution. Bato nyonso ya mokili babenga nzambe na ba kombo oyo bango nde bapesa nzambe. Nzambe azana esika moko te ayebisa bato benga ngai na kombo boye. Moto na moto ezala kwa to mona kalelo moto asali ekeko atina ndako apesi ekeko kombo pe akomi koloba na ekeko pe akomi ko répondre selon volonté ya moto ndenge moko na kombo ya nzambe. Nzambe azalaka na ye na kombo te. Tozo benga ye nzambe kutu po kombo oyo toyoki yango ndenge tobotami na mokili azalaka na kombo te. Yende mokili ya nyonso, mokili ya malamu na mabe. Malamu na mabe ekelami epai ya nzambe. Nzambe azana eloko oyo esutukisa ete ndenge tomonaka na makomi mosusu ke nzambe asutuki nzambe regretter pona nini akreaki mutu. Nzambe ya bokasi bonso. Nzambe oyo amonaka esika nyonso. Nzambe oyo aza akoko te akoki regretter te. Wana eza nzambe te. Biso tozali mouvement oyo na mikanda ya Bible bakoma Gog et Magog. Soko ki kotanga na Bible Gog et Magog ezali bato telemela nzambe. Alors nzambe obiso telemelaka eza nzambe ya lokuta oyo bamemela biso nzambe ya lokuta. Nzambe oyo azongisaka eyano epai ya bato te. Nzambe ya lokuta, nzambe moko batambolaka na poko yaka kotala bana, nzambe oyo asolaka na satana outi wapi. Bande komonaka te ezalaka mwa politique. Soki pena nzambe aza nzambe pona nini te kaka akanga satana ngombala moko atia soki na liziba ngo ya moto biso totikala na problème te. Pona nini ndenge wana
biso to bota mi bana miki ba biso kala mingi te azoya nani azoya mobikisi ya mokili o ayaki babomaki azoya lisusu bientôt to komi lelo 2022 pour ba biso azoya bientôt ça fait 2000 ans banda babomaye siko ça fait maintenant 2022 akoya mbula nini makambo lokuta bande ko na ngai bakosaka biso nzambe aza na kombo te nzambe pe afandaka nena bandako o bana ya batu batungaka te nzambe afandaka na kati na yo moto na kati na yo nzoto na yo ndezali temple ya nzambe ozali extraordinaire moto po d'abord okoma moto eza na bitumba oyo tobundaka soki oke na biologie bamédecin balobi tozaka mobali soki abwaki mai epai ya mwasi na kati ya spermatozoïde na ye bazalaka 12 milliards de spermogrammes baterme na bango wana biso siko tolobaka boye eza 12 milliards des esprits eza lokola botebi na quartier 1 ya njili balobi esprit oyo koma martyr nda bi mokili ndeko imaginer bitumba nini oyo bunda na molimo po koma moto alors tango komi moto oye mokili pona tourisme te oye na tina moto nyonso na mokili ayaka na tina moko songolo moto ya pamba zate bandeko na ngai susi na biso ezali boye tomeka kolongola bozoba oyo ekota biso mingi nzambe afandaka na likolo tata nzambe nzambe pe azalaka na ye mobali te nzambe azalaka na ye tata te bomwasi na kimobali ezali bonzambe okomona moto aosambela nzambe ya mobali ye tata nzambe sunganga na nsima lobi bombanga na mapapu na yo lokola soso abotelaka bana soso abatelaka bana mapapu ezalaka soso mobali te ezalaka soso ya mwasi bandeko susi na biso ezali tolongola balibunga ngonga yango esi ekoki oyo makambo nyonso ebatama ebima na mpwasa bandeko mingi bazoleka na bilili kote ya bato po tozongela mayele na biso nga nalobaka teke tozongela bokoko nga nalobaka tozongela mayele oyo tozalaki nango na ebandeli oyo bamindele bakutaki biso na yango bandeko na nga biso tozalaki makasi sur le plan mystique tozalaki bato ya liboso oyo tozalaki civilisé na mokili civilisation ezalaka ensemble ya nini ezalaka ensemble ya culture pe ya technologie culture na bino na technologie nde esalaka peuple oyo akomi civilisé alors ezalaka na mayele pe na bamayele ya butu mboka nyonso ezalaka na bato na ye ya mayele biso sikoyo tellement bakotisa biso nzala na buzoba tokoma koperdre bato na biso ya mayele soki moto akomi kaka kobima bamoniki aza moto ya mayele bayo akosi ye mbongo bapesi ye mbongo bapesi biloko oyo babesoin mike tozalaka nango omona moto maloba ebungwani susi na biso mayele ezonga bandeko lelo nalobaki boye nzambe azali satan existaka te satan azalaka te nzambe ndi na kati ya moto asala molimo ya mabe na molimo ya malamu kati na moto nzambe nde asala yango satana azalaka na ye te makambo wana nyonso toyoka satan asoli boye na nzambe nyonso wana ezali makambo ya lokuta ezalaki ya ngai wa bino ndeko ya be na émission nzoka nde lelo tolobelaki nzambe tolobaki ete nzambe azali partout nzambe aza ya mbatu te nzambe aza na kombo te nzambe azalaka na basentiment te nzambe azalaka na mawa te azalaka na kanda te aregretaka pe te satana azalaka te esika moko te kokende okutani na satana bandeko natamboli mingi mpona mona satana esika nini nakomi te mpona komona satana namoni ete satan azalaka te satan aexistaka te ezali makambo ya lokuta nzoka nde mateya toteyaka kofinga mbala moko te kondima mpe mbala moko te kende sala ba analyse la nature doit nous enseigner merci.